Les gens les kambumor boba ebisa bisote raison yebana te. Alors biso de sepe ndenga bimi yé moko ebisa bisote na nini bakangai et pona nini elo nini salamaki pour se retrouver na kata prison. Kobimana na prison eza nango mabete eza bien parce que abimi na grâce présidentielle et l'autre auto c'est non il fallait passer pendant par jugement mais tu comme on a ça à peu près 20 ans en prison ayo kobima sambité eloko moko te pendant des années eloko moko etungisi biso makasi yango il fallait samba toyebane bakangala kenini parce que toyebiki. Bonjour, bonsoir, chers internautes à Congo Suisse. Nous sommes Bambote, Biskabozota Abisso. Et nous avons Natacha Ego Nabi, autrement dit Shannon Lamiel. Les lots actualités sur sortie Edi Kapen à prison. Les lots beaucoup de biographie Edi Kapen, Torolo Belango, Torolo Belapé, Torolo Zapé, la réaction et la population par rapport à la sortie Edi Kapen. Avant la banda, nous avons directement saluer boss Nanga, boss John Sima ou Katia ba Suisse, na ville Azérique, na pesi mbote mon boss, na maman Micheline, madame, na pesi mbote makasi, mutasimbi boss na biso, maman Micheline na pesi mbote makasi, na bosani lisusu te papizi la honorable, papizi la kati kuna ba France, na pesi mbote belé. Ndenge tozali awa Edi Kapen abimi na prison. Edi Kapen abimi na prison, tozwa ki ba réaction à population. Pendant l'émission de Bisso, Boyo Kandenge Nini, Banani Baza pour, Banani Baza contre, Bokoyo Kamena directement Sabino Edi Kapen, Aza Congolais, Congolais Nabiso Congolais et RDC République démocratique du Congo, à Botami Nakatia Katanga, Edi Kapen, Aza natif ya Katanga, na 1960, date de Zoka indépendance. Donc, date de l'indépendance 1960, date oyo, année oyo, Edi Kapen à Botamaki. Edi Kapen, il est traité à Tangi, à 6 classes, à une formation à l'université à Lubumbashi. Aza ba collègue natanga na bango na kati ya Lubumbashi. Donc, Edi Kapen, moi na université à Lubumbashi, université à Lubumbashi, na pesibino ba mbote, ba bisika bozali. Partout dans le monde, il y a des universités qui sont donc, Edi Kapen assis ici, la classe de Lubumbashi. Azalaki colonel dans l'armée, il y a une série de président Musée Laurent Désiré Kabila. Azalaki qui travaille dans la présidence. Azalaki inclus dans l'assassinat de Musée Laurent Désiré Kabila. Nengi to yebaki nenga kotaki prison. À côté de prison pour batiaki na kati ya bato ba préparaki basalaki coup d'état à Kobuma président na biso Musée Laurent Désiré Kabila pe à son âme muto azalaki na biso asalaki été à côté saki makambo ebele na mboka o ba prise en charge to se prendre en charge et dalaki Musée Laurent Désiré ye wanande oyo Edi Kapen na côté la prison par rapport que azalaki inclus na kati ya assassinat ya président Musée Laurent Désiré Kabila. Lelo depuis 2001, si lelo na 2020, nani Edi Kapen a sali 20 ans de prison. A sali 20 ans de prison, na kati da 20 ans na makambo salami mingi to changer ba président, ye azalaki toujours wana na kati ya prison, balandelaki dossier na été, balandelaki makambo na été ti lelo abimi. Sikoyo batu ya mokili, ba Congolais en particulier, ba za komituna. Dossier Edi Kapen et suki ndenge nini po abimi. Ye a eu grâce présidentielle. Tobo était na kati ya grâce présidentielle et zora batu nyonso mais ye a eu yango.
Et là que bato bazo se poser question. Abimi na prison, bien sûr, eza malamu pour aza père de famille. Il faut mon famille na ye, akoka pe ko kufa. Nzamba sali ngolo abimi. Problème eza siko na ba Congolais. Nani nde aza coupable ce qui est abimi. Il faut pas mon mutu aza coupable ya mutu aza sala ki assassinat ya président. Eza ba question oyo ba Congolais baza ko se poser. Nani aza coupable et puis pourquoi pas balekisi na kati ya tribunal asamba pour mutu ko kota prison bongote à côté sans ko samba ba dégrader ba kitisi ba valeur nyonso wana ezalaki nango ba kotisi na prison. Normalement pour na ba Congolais il fallait asamba pour mutu azalaki vraiment auteur ya assassinat wana à côté na place Edi Kapen. Pour 20 ans ils belé 20 ans belé na 20 ans na ba msusu ba botami ba tikolo mo Edi Kapen te ba okikara lisolo na 20 ans wana ba msusu pe bakana ko bala te ba bali ba boti ba keba donc 20 ans belé donc pour na histoire to boma histoire te pour na ba Congolais il faut bozongisa ye na kati ya tribunal asamba pour bango moko pe ba juger par rapport na oyo ba monaki pe na ndenge abimi. Neto monaki biso nyonso awa Vital Kamerhe asambaki ti ba pesi sort na ye ba o ba jijaki pour bazali ba o pe bazali contre ko samba na ye bazalaki mais c'est sûr que c'est important ba moni ndenge elekaki eza pe ndenge moko ba Congolais bazo senga ba mona na par rapport ya dossier Edi Kapen na kati wana ndenge biso to mesana ko salela bino musala na bino. Biso bato Congo Suisse jamais to kolo bakarabo to kitaki sur le terrain tozo ba vie ya ba Congolais pour likambu ya Edi Kapen ezo appartenir na ba Congolais mutu nyonso za na posa lobela mutu nyonso za na posa apesa avis na ye to kitaki na kati ya terrain bino moko bokomona ndenge population a lobeli na kosenga vraiment pour prêter oreille na bino. Botal et puis tu se retrouver après. Kapen, ce qui a ginaye, ils ont nanoya qui a sala musala, à kosala musala. Mais ce qui est que atika musala, à kotika musala te, pour son anazui retraite te. Retraite ils rappellent na ba échelon n'engé balande la gango pour mutoko ma retraité à force armée na biso. C'est quoi tu ba par rapport ya nini ya musala na elelo soka zongi asala na fonction na e. Yo mon qui kozala bien ou bien au kokalisu te parce que outi déjà na prison aux mon oui musala na ye a kozongela yango mais a kotikala na titre même titre azanango ceux qui colonel atikali colonel mais fonction wana azalaki ceux qui attaché à sécurité à présidence donc kozala susu kuna te parce que makambo échangea mais bakolukela ye fonction mususu bakote mususu asali na ye so azana makasi akosali la mboko akosala. Merci. Merci. Bonjour papa. Oui, bonjour madame. Meilleur vœu. Merci pareillement. Tu as tout avis par rapport à la sortie à prison à Edi Kapen. Yo moni ndeni. D'abord on a sepeli. Et ça elo moko bien. Tout ça il y a à peu près 20 ans. Na lui a musée notre ancien président. Tout ça qui na vérité sur lui a été. Mais babandaki ko cité Edi Kapen yende aza la base parce que abomaki arachidi o azaki ki yende atiraki sur musée. N'est le seul problème o bandaki ko ezalaki ko sala condamnation na ye. Mais ndenge azui grâce présidentielle abimi. D'abord eza bien mais souhait nanga ezaki Edi Kapen ba réouvrir dossier wana pour responsabilité à la rétablie. Toyeba en réalité qui a tué Musée et pourquoi on lui a tué. Donc pour ça nous avons la vérité malgré toi Bimi. Oui, pour ça na biso même Edi Kapen ye moko de place azali. Azana pour ça que vérité yebana. Pour avant ni na 20 ans na ya pamba. Avant ni na 20 ans innocent ya bato, avant ni 20 ans. 20 ans karaboye. Amange famille na ye amange bana na ye même bat nyonso baza bakanga na bango nalandi na batwana malgré ya boyi ko loba na ye mais bato misusu wana bazo senga ke procès banela po ba responsabilité zala établi ba soki bakanga ki batwana injustement bazala
dommagé. Pour na yo moni ke nde babimisi sans kosamba bazobomba mutu moko boyo wana. Oui. Amoni liwa ya musée ezala ba secret belé o peut-être o soki ba procès wana bandeli lelo to ya ko découvrir makambo belé. Donc ezala ba ezaki kaka po soki ezalaki vraiment secret moko te faut ba juger likamwana juste ilingeza la télévisée bat nyonso balanda procès wana ndenge ezoleka po to yeba vérité mais procès wana basala ngo na kuku ba condamné ye lelo abimi mais tozana procès bandela po to yeba vérité. Pour na yo est-ce que kozongi ya ba fonctionner na armée na biso actuelle ko peut travailler ko diriger? Oui, soda za bongo, soda ata bomi mutu bakangi ye soka silisi pene na ye azongi soda. Eza teke azongi civil. Akotaki boloko soda abimi soda. Ko peut ko diriger. Si fika kabazongi c'est la fonction c'est fini abani musala za soda. Merci beaucoup. Merci madame. Bonjour. Bonjour. Papa, tu as une question par rapport à la sortie et dit qu'à peine à prison. Il y a une vie Il y a Moutouya Ezake et Aliboso, nous avons remercié le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, par rapport à l'acte automoni, il y a Edi Kapene, Kobimanae Tosepeli, mais il y a Moutouya Ezake, tout le monde d'abord. Bakangaki Edi Kapena pona nini toyebaki te et de deux tomoni abimi tomoni ata ba magistrat ba samsiete tokoyeba nini o l'équipe place wana. Dans souci na bino ezaki boyeba pourquoi bakangaki et puis babimisa muto aza coupable. Normalement c'est ce que nous demandons, c'est ce que nous demandons. Si côté il y a quelque chose qui fonctionne dans l'armée et à diriger actuellement. Bon, normalement, il fallait azonge la musala nae parce qu'il y a un soda à côté comme ça qui soda bongote. D'accord, merci. Merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour maman Nangaye. Merveille. Merci. Tu as une avis par rapport à la sortie, il y a Edi Kapena na prison monde. En tout cas, na sepeli na kobimana na prison. Parce que bakanga ye injustement. Et là, il y a Sambate, tina bakangela yebana te, to moni muta souffrir quand na prison. C'est-à-dire que les gens les kambu moko ba yebisa bisote, raison yebana te. Alors, biso do sepe ndenga bimi, ye moko yebisa bisote na nini bakanga et pona nini et lo nini salamaki pour se retrouver na kata prison. Ezalaki nini? Aussi c'est là nini? Na sepeli, na landaki na télévision na moni abimi, alobi nzamba zo lokumu. Nasina Koufaki déjà 20 ans nasina Koufaki alors nzamba sali grâce na nzela ya président Félix nazwa grâce wana abimi sangai to sepeli na kobimana ye mais faut la kisabiso tina ni na kota ki prison parce que ti lelo to yebita côté la prison na likambo nini siko comme libre azana droit ya ko s'exprimer to yeba ala kisabiso tina nini na côté la prison. Donc souci na bineza boye ba vérité à côté la prison nini ba condamné ke pona nini est-ce que aza coupable souci na bineza yango wana. Oui, souci na biso za yango wana. To yeba est-ce kazaki coupable. Bakangaki na raison nini? Parce que tout surtout mukaka boy à côté prison. À côté prison ti azo souffrir. Nde loko wana pe ko et hôtel sabiso to yebisa ba konza l'état. Est-ce que bakangaka mutu mbala mo boche na prison boko asambate bokondana yete itina likambo yebana te mbala mo mutu à côté prison. C'est que ça na bakambo ko ya ebele ndengo wana ba revoir nanu makambo wana ba revoir ba cause ba tumususu bazana ba prison. Et go permettre biso pe to yeba moko na moko azeba oui na kota prison pona likambo boye mais mutu bakangi yeba kodise na prison likambo akota prison batu ba yebite pourquoi bokanga mwana mobile papa ya batu azaki na mwasi na bana akota prison sans cause a souffrir mutu abatu soka kufaka na nga bokolele bana wana pona nini nko ndenga wana c'est que na mboko so komi mukonzi komi na droit okanga batu ndenge olingi ko tia batu na prison ndenge yo lingi ko maltraiter batu ndenge yo lingi. Mais baye barake na suka ya nyoso tu pe likolo ya nyoso tu nzamba azali po ya zali likolo ya makambo nyoso tu mutu nyoso azonga na raison yeba ko sala malamu po lobi to kozala pe na besoin na yo sala malamu lelo ta musu malamu me ko landa yo lobi mais soko sali mabe lelo o mato kitaka lo mabe ona pe ko lando lobi donc tozana besoin
soki bakangi mutu avant batia ye na prison banda kopirige prison na ye toyeba cause basambisa ye devant public mutu wana bakondamne ye publiquement et puis biso toyeba bakangeli na likambo boye. sikoyo tolingi totuna par rapport ya bafonctionnaire est ce que eza na droit ozongi ya fonctionnaire mpe kodirige na armée na biso actuellement? Bon, nga na koloba boye ayebisa biso cause bakangela ye soki toyebi wana ezo dépendre na président de la République parce que gouvernement oyo eza gouvernement oyo azalaki te akoya ndenge wana te eza na nini eza na pouvoir établi mpe eza na hiérarchie oyo eza mbasa placé akozela ezo dépendre na vision chef de l'État soki amoni azongisa ye azongisi ye soki amoni atia ye nanu place moko en attendant atia nanu place en attendant parce que question wana eza malamu mais oyo aza mia ya korépondre na motuna wana eza chef de la République parce que ye moto aza na pouvoir ya kolongola mpe ya koengage. Vraiment merci na disponibilité. C'est nga nde mna koremercier bino mpona ndenge boye kolukanga. Bonjour papa. Bonjour madame. Merci vraiment. Tolingi tozwa vie na par rapport ya sortie Edi Kapene na prison. Bon, Edi Kapene kobima na prison eza nango mabe te eza bien parce que abimi na grâce présidentielle et là autour de que non il fallait passer pendant par jugement mais tu komona to asali à peu près 20 ans en prison ayo kobima sambite eloko moko te pendant les années eloko moko etumisi biso mwa makasi yango il fallait samba toyebane bakangala ke nini parce que toyebeki azali na prison ti ayo kobima na kobima na ye wana tomona abimi asambite eloko moko te boso tokokanga nini na motu na biso ke non bakangaki Edi Kapene. Donc pour nous il fallait basambisi boye ba vérité c'est que ba bombi vérité pour na bino. Normalement tant bakangi mutu asali 18 ans 20 ans na prison après abimi libanda yebisanga yezala biso ezala bana biso ba retenir ni na mutu na bango tant okangi mutu ape kotika ya sambite wana siko toyebeki ezani toza na état de droit bakangi mutu abimi fala samba toyebeki non oui effectivement bakangela pona le kambo tel toyebeki non azana raison te bokangi botiki ye. Si est-ce que Kokozong fonctionne et peut diriger les lots dans l'armée na biso actuelle? Oui, il faut que la naie. Les gens qui ont empêché pour zongela te. Il faut la zonga. Les gens musala naie et apprenant pour dans l'armée. Il faut la sala musala naie. Les gens qui ont empêché les autres. OK, merci beaucoup. Merci ma part. Vraiment balandi à Congo Suisse bino mo bomoni image ndenge leki to tambola ki vraiment pour te satisfaire bino. Jamais to ko loba sans ba image. Sans preuve, tout l'actabino comment est-ce que la population a pensé na sortie Edi Kapene na prison. Et ça quand likambu moko asamba. Donc pour na biso ba congolais, pour na bango ba congolais bande ko biso ba tukolanda obotukolanda pardon, bo excusez, obotukolanda. Baza na posa Edi Kapene azonga na prison te. Mais baza na posa asamba po ba mona vrai coupable. Parce que pendant le temps où il y a Tikala qui n'a pas de prison, on a coupable soi-disant, to confirmer, mais coupable on a qui temps ko vendre libanda ton moulay. Azo mérité, azo en prison, a que ko remplacer Edi Kapene. Jamais muto sala assassinat sans que ba condamné, sans que ba jugé. Donc il faut monana pour na ba congolais sengi azonga. Donc bande ko na biso bino moko bomoni réaction ya population na wana to ko insister makasi. Tu as insisté ma casse na bande ko na biso oyo bazwa na ba tribunal na ba prison ba kanga mutu sans ka sambate. Il faut tant bozu mutu bo sambisi boye ba soki azana faute topé azana raison ndeti boye. Bo kangi père de la famille. Donc na kati wana ton na 20 soki azaki na bana mikolo bana ba boti ba mona koko na bango te koko na bango na prison et lelo boye. Koko na bango abimi botikali kolakisa te soki aza coupable bolakisi te soki aza na raison bien sûr aza nango grâce présidentielle mais famille na ye mpe eza na mposa koyeba est-ce que aza coupable ou te eza de question eza important yango wana population aza nango mposa donc bandeko na sepelaki vraiment kozala na bino lelo kolobela sujet oyo nayebi ke bisika bino mpe boza na bavie na bino bavie eza partagé soki bosepeli na émission na biso botia j'aime ekosala biso bien epuis bosabone na chaîne na biso Congo Suisse epuis bacommentaire na bino ekosala biso bien bisika oyo esimbi te tokobongisa. Vraiment, nous avons représenté une émission et sans grande qu'on a bien Natacha Ego, Nabi, autrement dit Shannon la mienne. Prochainement, on se retrouver dans le sujet pour toujours en actualité. Je vous dis bye et merci.